mosusu te nakolanda bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo la vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borfelin bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asekolanga ye liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance na koyemba. Si papa Belinga wana, ngana okasanga bino cette fois-ci papa a eu conscience à Benginga parce que j'ai eu à discuter avec sa femme. Ngana kenele makamno ngabino ne fils kata ata non ndi grâce ndenga matina comme la première graduée wana papa a pu ça ata sambo la pamba ata ya syllabus na kote ndeka na expliquer que na kote na mama le na mani ko expliquer o amati ya bandi ko tomboka ndo madonga pa expliquer ngabi mama yo kangela nga pourquoi ici na ko na comme déjà une grande fille non il y a pas papa c'est notre droit oh obi que papa benga lelo na rete na ke mama malonga asimbi ko finganga abandi ko ga non nga kote mama yo kampo na bo mote pela po y pas à mutapetete asimbi ko finganga lesinga bi papa ba insulte o nyoso sa dia kwa ndeti ngana sali yo nini uza papa na biso toza na droit ya yo lela pa na oso to zangi oh non pas au finga moi si na fingi moi si na yo te c'est que de demander à ta femme na insulter te parce que mon on a envie de c'est l'eau que contrôle ka na tourna langue na cette fondé ka bible lobby avant de parler faut tourner ta langue 7 fois 7 fois 7 ça ce que c'est 7 fois vraiment au papa ndeni ko kende te ko kende no sus ko senga te kata makolo tika tika ko kende so ko senga te kana na ebisio azu décision à lobby plus jamais motata makolo na ekuna. Alors c'est fini. Déjà, si tu colles, tu commis boé, na 100 francs na été. Tu téléphone n'a pas si. Ce qui a yambi, c'est qu'il faut que je te rappelle après. Pas de problème. Tu colles quand on peut pas nzambe. Donc de tous ans, tu as papa na maman, tu vivre le roi d'abord orphelin. On est tous en orphelinat mon boy. C'est quoi ba maltraiter à biso. Ça n'a pas de sens. T'es ça na buité là né. Buité. Là nous tous nous vivons yo di camp. Ngewena kasha yetu zalukula koko na biso tubuyite zalukula koko te tangu buti mama na ye ya abuti mwana o cela veut dire azali kaka nkoko na biso azali mwana o biso tubukuli na bisansi ya mama na ye parce que mama na yo le azali na bumoite biso tubukuli yo na ye sika ya mama na yo soka zalaki nga aza kusunga biso izali mudeli moko yokamata isika wana kama parasi na ye bokoli yo tutangisi yo yo ukuli ukumizeni kaliso likulu tout se rappelle c'est dit à quoi c'est dit à quoi ba rappelle on nyonso tuboze sia c'est quoi wana parasi na dingulu bila biso na mnoko zo dingulu ba patu yuga tenu sala pele quoi c'est de la quoi nani wana atali nani c'est de la quoi na lobi makambo nyonso lobi misela nga yango pona nini oh nane biso tu za kusala o l'appeler parce que uza kuyiba ya makambo za uyiba te ndina yo faso za utambusa yango uza ukompande te yango biso tu za kuexplica yo uyiba bilamba o zulata mbongo uzusumbila bilamba uzukanta pala sina ata mbongo wanu kukite ngai nazali koku na yo ya mbali yazali koku na yo ya mwasi bilamba mbongo wanu ulia ukende usumbe bilamba pwani te ukende usalisa ngata ngai koku usalisa bima koku na yo ya mwasi nasa uluka mbongo ya utekile na kuite. Vous savez un moment faut m'étonner hein. Je suis le seul coco où yazaka leste na ndaka ba coco na ye. Ça m'étonne beaucoup. Bato nyonso bayebi ki ba coco bazaka très à l'aise. Aroki mandaka ba parents yebi que je suis venu ici pas ba grand ba mémé pas pépé, on est très à l'aise, bo chérir ngai, bo bersenga mais chez moi je vois le contraire.
Ya À quoi ça vous dérange? Tala wanga ni biso nangunga muke. En fait, des moments, on a mis tout dans le réseau pour les gangs. Toi qui n'as mon kilo, bango biso to forcer quitter to senga qui a monté en fait. Parce qu'on a marambo ya sala wana lelo so to bongi da bimi papa biso. Mais kasi siko to lobane. To lobane. Famille maman je charge, maman bondi ti to rozala ti to okolabo. Na maladi na makamunyoso. Depuis to zaki muke mama zolo bango asingi mbonga lembi. Asi akipa biso tani longote. To comme mi kolonga na oké rappela kai papa ali ko tata ko kata vo na biso te. Mais jusqu'où? Mais trop c'est trop, en tout cas na banero ke na oloba. Oui, bah divorce na vie, ils ont ma bien, na ba makambo boti bana. Ozo benga ngo divorce. A divorce na mama bino, a divorce te na mama bino. Abala nde mama na bino te. Abala mama te. Kasi ko vanda ndako moko ko kabona ko sundola bana, to benga ngo irresponsable ndeza. On a l'état se bosali ata 6 mois, ba benga on libala n'est-ce pas? Bo benga ya l'état ya lelo, c'est bon ça ya l'état ya kala. Kala pesa ina balwa. Oh, za loi ya kilelo. Awa tonton Pierrot aloba mabe tozaka na valeur te papa biso moko tokoki kozwa ta valeur ya mokie oyo ata valeur eza te partout finalement tokimela wapi. Donc papa pona ye mwana na ye eza na okande mwana ye oaza na non biso to abana ete. OK biso to ba premier amour na yakoki jamais ko négliger biso. Akoki jamais ko négliger biso ndeti ngana za fille ne na ye. Ngai nde mutu na benge papa muta liboso na vi ngai nde. Oh bah changer mon thème, oh, on a comprendre que je déteste au Pekisanga. Ko détester te muta boisko yebisanga na trouver les bolingoni na trouver l'espace à bolingoni na motema nanga. On va utiliser mon français na je déteste. Je le déteste, je le hais. Yebisanga na trouver l'espace à bolingoni na motema nanga. Il a fait quoi na vie nanga? Yo eza ya NT. Kozana motema NT. Je déteste. Yo na maman bozala kaka ki ko yina te. Non. Attends, c'est ton père okanga ba bénédiction na yo. Ça je te dis sincèrement. Moi quoi qu'on a ya moi. Pour tout quand ta maman na bino. Tu na yet. Tu sala ki buyi pasi. Iya usala na kamati ko na kamati na tu kamati moi. Moi na moku tu buta na buta. Maman na Mais ça les nini, c'est quoi le problème dans tout ça? Pour la nimité yo kuki busala di kambo moko buyi. Ulongoli bisu na pasi. Tu sais pedi. Pour maman na ya ko. Mais yamo na lobaka na bino à mettre fois. Na rappela rabino likambo yo. Lupango eza nango munene bosala na ngelo côté. Vous ne pouvez pas vendre une partie bozinga mona ke na ngata ba pota ta na États-Unis na ke fa. C'est ça le problème. Mais attends, na moya ki sasa obino bo satana ngaza na sa kabine quoi. So yo ndinga usala nini kasi? Mais quand vous là, mais attends. Kugenda ukanda ba série na tu yoga yo partout ukumi si tag. Ba kumi kutela na ba YouTube so YouTube na yoga ni YouTube. Lona ya koma sese. Lokumo na osala za bino hein. Izali ya bino. On dit que na veni awa mutako simba bino te mutolo ba mnaza mabe azade parce que na on défendre bino sur tous les plans. Boyebi comment est-ce que ba jeune a venu on est ba se comporter. Moi je suis bien éduqué, je suis propre, je suis intelligent, na s'exprimera très bien. Nous on linga mutako défendre bino ndeni. Biso mpe tu lubilio na balabala te. Tu lubilio na. Non mais vous criez déjà, c'est oh ils autres ça ngandi kutukana. Bon, tunganga te. Tukenda ndenge ya malembi. Tuza kuilika yo tuza kupesa conseiller. Tukenda ndenge ya malembi kasi. Uzali koko na biso. Koko uyina nzira ya mama na yo biso mtubuta ina. Ça je sais, ça rappelle aux salama yebi. Bon. Biso betu to sontsaka ni. Mundinga to sontsaka. Ni wobuta. Mwana wona wobuta. Mwana wona kat. Ni benu lokol. Mwana wona kalutsasa. Songandi na ikongo kana yage wa vendinga ya bwala. Tubilandi na kikongo. Mena ikongo, mendinga bwala nge wa ve. Ndinga bwala nge wa ve. Bope ça va pas beaucoup le pas en cas aussi ça rage discussion na mutasi. Na lubi buyi. Bope ça va beaucoup ya lopango na mukoto kasi ka makamon wana. Kasi modité na voyager, na banda commerce kasi. Bible le béni. Enfin, honore ton père ta mère pour que tes jours soient prolongés ici sur la terre. Ma belle na yeti kanzamba juger yo respecter papa na yo na maman na pas de problème à remplir ba devoir na été mais yo zana oza mwana ko manquer du respect. Donc maman na lokwa comme les amari c'est qui est na mari wana. Yo le roso yo kate c'est ko bima pena na nzete ce ko fait za nzete ni ya baoba. Talinga. Kasi yo linga na kena obongoti. Obi obima vraiment na nzete yo amanga te yo
Neti moi ça T'es à l'ipé là, yo t'es à l'ipé là yo. Neti moi ça papa soit lobeli o mabe. O monisco o manqué non yété. O manqué non yété mais y'a que ça rapport qu'on a o manqué. Na yo quand même pas. Il y a de fonga za so na kutene na budake pour aza maman na ngate. Maman na ebisio na yo comprend maman te. Zoa ngoko ti on a kati motema na. Obi pourquoi nzamba sala ki motema azui atien ko ils enveloppe et pour bi motema. Tika obetanga mba. Si nzamba lobaki asala moté to mona na mitema biloko eza na kati. Pour ce n'est pas maman, maman soit tourné sur les francs, on a géant, on a web ce qu'on est. Non, plus sa maman explication. Naboyi, Koko, t'as n'abamisika no kota wanate. Je ne veux pas de problèmes. Je ne veux pas de problèmes. Alors tais-toi. Tais-toi. Il faut se taire. Quand tu interdis quelque chose, il faut se taire. Ok? Non, ça peut-être moi, bakuiti, mais papa bien attiré, bakuiti. Oui, tu vas tirer dans le bakuiti. Les diamba. Bon, pour tirer dans les années. Bombé. Ton nom, on a la place, ça va dégager dans l'eau, la scopongi. Ton bâton, on a mon azoko, ya koyo, mon anani, yaye. Soni na quartier. Au lieu de mêler au mot, et puis ce courage que le bébé papa, yo qui met la bombe, oyo. Kasi pona qui est là, la pona yo qui c'est Soni. Au bossani qui est là, pona yo qui c'est Soni. Bata la bano ya bota de bar ridicule. Tais-toi. Non, on a combien de Turquie Dubaï? Ah ouais, comment Pandima est ouais lâche. Uri ko Dubaï. Dubaï kuna ko usai na Dubaï. Na Dubaï ko. Comment ça commerce nous lina banda na ça faire? To teke ta moi par moni partout na tiki ya toilette wana douche. To côté kango na zumbongo ndam na bakisi to bakisi douche na kata ndako. Au lieu de bobi mali bande sa propreté. Pour maram déjà so évolution ngona. Alpango ya ngai. Parti wana ngana ko zwe ngona beti Turquie Dubaï ata ba ngwanzi wana obisa ba t-shirt ça bien simba. Ngewe ko bien ngai. Nazaka courage bien de bosso estima ngai. Ngewe wena mwana mbosi wa mbi. Mwana mbosi wa mbi penza. Ngewe ko bien. Ikaniswa nous a fait ça. Tukana uteka kwa ngai kasi. Abimi kona melanga fufu sikote. Mbongo wana so kumeka tengunga uteka lupangu na maluba na ye. Mbongo wana aukena usumbila basapeli. Oyo façon za kulwata ali. Asala concurrence na ba musicien ya mbuka oyo. Oba yibimpi kulwata lukula ye. Bino bonekijanga mo musu osura mo moni mutu mobo ya mukonza mboka mo akoti abo Paul alandi propriété. Non, mais c'est la bonne fille, moi quand on a une bonne famille mo bien éduquée, bah ça va être mbongo bazwa. Likono ngana obwa kele ka français na propriété. Oh panzana mo fungwa mi ya pete nyonso. So ça na propriété et au côté ça on est sika au kana ko kota te na vie. La propriété. Jésus-Christ de Nazareth Vixi, umaka, Ngengama. Atika ba oyangu. Capacity. Ubebsinda ka batuka na basula ba Vixi. Leko yo na to ka kampazi mbera sika. Mbate. Mwana msala na ete. Ayete yaya. Alobi azaki na migraine, andaka dinte. Sikonga bondi manaka tembo mo. Moi blo ngala ngate yango. Oko migraine na. Bo chabo bo. Ya pasada. Bon, maman nga sola na bino muke. Na zo bino ta mingi te. Ko to ambiso pe tango mingi te. Ngai na joyo kaka bokumba. Beti ngai. Mo bino si sana na ba. Ai, boni ngai na yo to zaka ni. Mpona na ngombe. Elo ni na ubu na bando ba te. Te elo na bandi bu ba te. Ngai na bindete. Yo. Ale bomo ka we. Tango mingi te. On dirait au beau ça n'a moi qui vous a moi si na oti koko azaka moi si na bon maman sanga bono kawe ngaina choke yo kana monter maman nga na ibsabino que vu ba responsabilité nga na commune ngo ba partenariat na do sala ba misala na do sala vraiment ezo simba souté que na sala ngamo. Alors, vraiment, il faut na bala. Alors, ndenge boyebi, donc nous avons informé bino juste par formalité quoi. Donc des ans on a ligné bala et. Non, c'est le qui t'engambiti. Ah, pas ande ba moto. Il a bon moto. Ala wali. Bulu wabeka lingala te. Ta ba oju mo sinde. Nazui mo site na zala mo site. Mo site ala wali. Donc il ne va pas la priska, donc boyebi qui priska na azala na ngaya wa donc yene na zo. Ko loti vraiment priska moi malamu. Ano na ndimpembete.
Wandini aben pembete. Nanda pembe. Inyala. Telo ni ngolo wana. Tena jo tuna bongo yo andini na jo tapi. Asa mwasi nanga bumba la ndani na mwasi nanga na sana nayi. Nyoso toi puisque yaka saka msala yimta skwela kibla ba. Face bo moto moti. Ah satina na. Sylvie. Maman, je viens de vérifier, il n'y en a pas. Va encore vérifier. Va regarder dans mon sac, dans l'autre sac. On a bimaki dans mon lobby. Hein? Ah, Nathalie, ça t'est dans un sac, on a bimaki dans mon lobby. Hein? Oh, je savais qu'il y avait. Je viens de vérifier, je ne trouve pas ça. Sylvie? Comment ça, il n'y a pas? Hein? Francine! Comment ça, il n'y a pas? Hein? Francine, hein? Yaya? Francine, nazoluka ba bijoux oyo client so namoni abombisaka apesaka avance. Client? Oyo apesaki avance ma bijoux wana apesaki avance non? Ba bijoux moko nalinganga na kati ya sachet. Poso kwa sisi mbongo na pesa. Opesa ngate? Ngate mona kina tika bijoux. Na pesa ki otika te me nazo tuna moni yango te po na luki banda tongo nazo mona te. Ya bo ba bijoux na saki no pena no simbo ngoni tindeli. Sylvie, na yebi ke natina. Francine, nasina komi trouble nzambe. Na lobi boye. Omoni ezali te maman, ezali te. Omoni coffre ba bijoux wana. Biloko nyonso ezali kaka chaînette moko Sylvie a deuxième qualité. Oh baka so pesa mutu cadeau. Apesaka avance etikala mbongo ndambo. Siko apesi ngai mbongo lobi. Lelo ngena zona pesa yo to Sylvie mutu moko pesa. Ya tout le canon bien. Au moins pe bo Sylvie yo popanza. Donc so quand tu la chambre, on peut panza biloko. Moi no bongisa, c'est sûr yo mto bongisa. Non, ils sont des dingam no tu luka moi est-ce que ngani. Comment non za simba basaki ya. Yo nde mto simba ngo Sylvie. Uchukua isenga bia na nyezi. Ba mote ko ndo simba kwa ni ozo panza basaki pona ni no to saka na ngwa ba camarade na yo. Ezawa. Dimi hoshi hameni. Oh, t'es le chelon là Kenya. Oh, ni. Oh. Allez la pisca. Achoa c'est bon moko wo moto. Natina ni. Ça pemba. Ende monga le pembe. Maman. S'il te plaît. Ya ko bota ya bisona. Kambota kaka nanga itaka. La langage on a. Yo landa mama. La langage on a c'est pas honte. Bongo tena tena. Ozo nga na yebi yo sala mabondi mondozo ndi manote. Junior, est-ce que Prisca est prête pour une balle? Moi je parle na solo naie. Et ngana est tous d'accord. On peut se mettre ensemble. Parce que maman azo lo bangonde na moi. Basa nini loba basa nini. Basa mpembe basa koko mona pisa bolu twaba. Pembe koko na ngai yo za mpembe ya mobali kasi ye mpembe ya moso ko mona. Yo za pembe azana boro. Mama. Ngoza ngiyata siko bana basi ya pembe bakubala isusu te. Mama. Moni ngaso na landi bino. Ngole pembe bafoko kumbole. Ngaso na landi bino se. Ba ingaso mola ba o yanko. Mola nge ba o yanko. Ale bono kanya. Mola nge ba coffee. Oh. Masina ngadi boso. Yo boya kayembo na moyo. Mais du coup maloba na yote. Omoni no komo c'est la charge. Lelo so inga na tiki prise ka. Wa saba oyi ni longa. Bullet. Ba moi aussi ndoto muindo kwa sojo mona ye muindo te. Bullet. Na bala siko nani. Da net yo linga ba net moi c'est couleur. Oboya ki ya muindo bazu ya pembe. Ba la pembe. Aso kaka prise ka bankaka. Okamena. Loshi akona. Sylvie, tu tiens. Sylvie. Dis-moi quand même, Yaya, au moins on a dans un manqué et Sylvie, on a maman leki na yo. Nada maman leki na yo. Yaya, on a yo mon ami, on a manqué ngai. Azo manqué na timi ya wapi? Merci. Timi wapi Sylvie? Na lobi yo. Yaya, wapi? Timi wapi? Timi wapi? Non, non. Yaya, non, timi wapi meta. On a wapi timi wapi? Ombuke mi mete. Loshi la kona. Vous silika nini maleki. Oh, l'autre fois tant au anniversaire ya copine, non, je t'avais vu ça, tu avais porté ça, non? Oh parmi chaînette. Oh parmi chaînette. Francine. Lamboko te mette. Oh parmi chaînette. Mon lobaki ozongisa siko komo ko isilona mutu na ngai. Oh.
Ngoko tunayebise nangata mama teke yo mtu. Wateneya. Eyo ndimanye. Ha? Ndimanye. Wateye? Pardon, ndimanye. Odimania. Dimi? Francine. Francine, là, comment la mettez? Hein? Comment la? Yoko Fanzala, d'accord. Maman, c'est là. On a dans on appelle ça un bon. On t'a chané ta bateau qui est dans la ligne. Hein? Pesa ya mokasi. Pesa ngai. Samilo longole, dimila mbovu. Lambovu que l'anniversaire na compagnie. Tende bakatenga chaîne toi. Samile. Okimani ya Sylvie. Ayoko. Pardon, yaya, pardon. Ça y est, on compte, pardon. Voici. Na koyebisa mokolo eloko nini? Chenette abatu mbongo naza nango pete o na koyeko pesa. Bongo nazongisa naza nango te asi aponaki na misu na ngai boye to poni aponi eloko na tie pembeni. Yo yebisa ngai siko. Nyonso bazosalela mpona nini okende kokota na biloko ya mbongo oyo ezobimisa mbongo mpona ebokola bino. Nasala lisumu. Nasala mabe ndenge na mema yo awa. Oyo koma kota tina biloko oyo mbongo na ngai. Natika maboko pa natika soki na komi boye natika li boye na kosalisa ngana na kosunga ngana libota oyo. Hein? Donc ngali lo soki nazali te na on azozwa lelo mwana oboko simba ete boko la ete. Hein? Facile. Oya yo kutu na lete classe oso tangeli na bando sa te na lete. Okomi ko zwa o ezo sunga yo na nyonso ndeko za wana. La moko te mete. Lukela ngai Chenette. Mama mokile ndima ngai te mpona nini yema mama ngande ofele mokile ndima ngai te mpona nini yema keloma nasalisaka e na bana na bango bandima ngai te yako finga ngaka mama kote moto so finga fasi bo mama esi nini mama te ngai ngamu ta bokela nga jeto te bana na okola malam beta ngata finga ngamba moko ko bokela nga ba jeto boni boye ko seni te jeto le mi jeto la pourquoi c'est pas rien ça singa la nini ça ngai on te ya combien pour la vie ton grâce so pour on salisa pe un temps pe na ko ba pe na salisa on salisa na salisa po lo pango na biso alors misatu lo pango ya yo te na mutuna biso to ndimanga na Blaise ke bana nga ba vanda ah non to salisa bana nga ba vanda simanga puis on longola comment bana na mnoko na yo longola comment bana na mnoko na yo mais na bien na biso ba jeto ko ka puis on bana na muninga na te ko saka na te pour le longola va tala o moni fie nzamba sa mutu na mutuna ndenge bato musu ba ko bala pe akena ndako alibala bato musu ba botu sima mobala bali oyoki baby leka non c'est le moment non ko na yo baby leka puis on a tini ko maintenant tu sais simba na yo oh zo sa déjà so siminga na nzoto oh zo sa déjà so siminga na nzoto simba ngai pourquoi respecter Aya non merci Pierrot pourquoi non respecter nani ah et quoi ni respecter Aya non respecter pour ngai to no yemba awa ngana yemba awa to komi mikolo makasi be fi ko lo banete dona yemba te papa bika so ngapesa mnoko lo banete yo lo koza poli makenga na mari makenga yana nyoso baba mbale bango na bana bango orphelinat. On s'est le côté. On commence à Québec. Nakacha bandale au monde a mutu na mbongo te poche muna ito ko fala ti ba so melo
ata pour nanga est-ce que koyo ka natina ngolo bati ane ya na papa ngapi na sonse no na kulo OK c'est bon non c'est bat ngana mba fingat mama pardon tina elo na ngai na lupango na biso ba tikela biso ma biso okata solide okasa komba buka lupango zaka ya yo moko ya biso place kutu alobaka te yo koma mwasi yo koloba te okoloba midi koloba pokwa mombano mabokela bato ba jeton ayo papa ça bana biso stress bana ngana nini mama biso mukana ngana za mama boti ndena vandi bonga ngana na yo no mutu mabelo atamko mongo te na vie obiso ngana telemelaka bana wasi mwana na belifi wana sunga na telemelaka ezaka te ke pot na za mutema mabe ona lingaka bango te ona na problème na bango na problème na bango te mais na telemelaka belifi wana o susine ezaka lelo so tata na bino ati mutu na se obile ko biso mba osala oyebeza ni oyebite Nite ko puso mo bango yo kotela ka bango. Omona kanga mama be mama tika bango bande ko nanga ko na bo. Ye be via na ilopa le suki papa na bina timu tuna sele. Le pango déjà ba ozo. Soki bazi le pango na tokewa. Ngako na sina ko na ngamo ko le le benza bakoza penga na kina nga e bongo yo okende wapi. Sina bongo za biloba bien nyoso tata na bino azana ngo. Be vina ndeko na ye ba hérité yango yozo eloko te. Elo bango babetela batuwa yango yo no lubaka no mwana nga fungula ka misu mukanya fungula misu tika kozala zololo tika kozala zololo kokufela ka ba iPhone na yo wana te moko lamuka ka tuna ka papa makamusu papa ozaka na eloko nini papa biske na buka pongo bocha ba komba bana landela ka makamunyo so tanta za bombo mukanya mwana nanga sino te le lot na biso to kosala perte pour moi na bevinde ngaza na misu ndenge za ofunga mwana akotika te Yousaka so mon confiance, bandeko nanga, c'est ma grande sœur, c'est mon frère. Moi bi intérêt na bango te. Nga na olanda intérêt na yo poza mwana nga na boti. Na olinga te lelo ndeza boyo zanga eloko, nga na vana libalo na serti, to na boti okomi boy, ale nga na bi maboko na makona ndako na olinga ngote. Po susi na bango za nga na bi ma yaza mama na bango na ndeko na ba ya ko vanda, eko simba te belvio na mama katanga mutu. Alors so muninga na ogangele na oloba na ye ochaka maloba note pona mona osala na tikudo pe mwana na moso bi misala mangana na mama mabe okotela kaye ndiko sala bon na mission ndiko sala kito te na tele ko non ngana penga no place so ki loko so tanga comme na sima tanga tu ye so kuba kaso makata na ya na tanga pira na boko liyo yo so pesa combien pour ton lia donc so participer na combien pour bana nga balia mama pardon. Moi je connais ça bébé le quoi, je sens ma bébé. Maman quoi nini? Alors là tu le vois clair papa c'est ah nyoso ka yo. Ah ngala fini. Ngala mtoko mabwa ka baje. Non monsieur l'hôtel. Oncle. Ah grande sœur non. Oui. Ça vous trouve côté ando finge moyo sana. Non côté. Okota. Mais ko ba na tekas. Ma bébé ma casse. Pourquoi qu'on soit bana ngaba ko vanda. Ba ko vanda na ko. Na kutu na ba liste ba na ba kombo ngale komo na ngeza liboso. Kombo na ngam tya liboso. Ya yeza na suka. Liboso ke te ka lupawo. Ba no bengara ndo mbali ala mzaya. Okoti ko loba. Yo loba na. Te osa soba mobo. Pourquoi so melika osa koma ko. Benga nga bless. Pourquoi so melika? Benga bless. Namo no benga bless nesi dake. Ah nda. Mama tika no makambo ko mama. Pourquoi ko lembisa ba to ko ye? Yo na ko mo ko mo ko so melika ko risque ko mo ba dilo. Yo ko mo ko. Mais non mais kana bikelu bon na biso. Koko na bino. Na sema be. Oh, na bate kupong na biso. La toni jeta o ye boaki wana lobio o sali sakae o sali sakabana na bango. Yo sasa bana ngana ni. Sasa bino te. O sasa bana ni. Mami sama beta za oncle na biso. Aja de loko sasi oncle ya ni. Asani. Na sali sama baba kasanga. O sali pe nini? O sali nini ata efwa na yo pesa ni. O pesa ni ti ba komba si minene ko. Ti grâce à quoi sali. O sali. Na bafana na ndaku no. Zera mkono yo somba lopango na to bala mwasi no so na komu kuno benga na ngai. Lupanga tata na ya mama. Pardon. Oncle Kobi manote. Attends, ma sona. C'est ça. Pierrot, nzambe kaka kenda papa na mama na chama bene. Pierrot moko ko boka na susu jeton ma. Ne ba kenda na sima na. Mama ni. Obi. Mama mama ni.
Vina no mbuma na okeni moto vina unte no mbuma ni. Leka. Vina no mbuma. Tika ya fanda. Ke oncle ngola ba mbuma. Na lobi Oncle. Kamu. Ah, tika na yote. Kamu no. Na muninga no tena nuko na. Ozande muninga na ngai. Te ande muninga na ngai. So yo baninga to so ka batu musuba banga. Tika pete, tika. Maman, c'est ça nani kamba biso mama tete na yoki otebi. Vu que na yoki, na yebi ko olinga malheur pour nga to olinga toujours bonheur. Oza nous a raison d'autres pas mambozo ba, il faut la vigilance et tout ça. Mais ils ont besoin raison de bando le belé mabe quand même. Ou carrément soit ailleurs on a besoin à kutana papa te le baka papa ça tout soit à ça en voyage. Ou soit bon, vendre casse parce que quand tu vas vendre quand tu là là parce que maman, notre l'autre photo moi yaki a. Aya vandi non. Soko kipe ki no ekate. Et qui le bika papa. Bon, ce qui est ninga yaki wana eko bakela ngakisi. Aux autres toujours ma idée négative. Non, idée négative pour moi c'est na bon ezala ka ba récupérer ndako ba récupérer serre. A bazak donc moi na mosona na maman ne bazak capable na nyos ba boka kisa serge ayi nanga ale bango ba ya kovanda ngape na otika ngote. Mala mazela keli ba soka yo abi c'est abel vie loko yo linga bango ya zela libana papa azaki peut pas déplacer ndako so kota na ndo salika bon na lemba te. Ok. Oh. Pourquoi vous n'avez pas bénéficié? Il y a un souci quand maman n'a pas zonga, la fille a bakisi. Elle n'a pas de sac boire qui sont comme ça, t'as handicapé, comme ils sont comme ils disent, n'a qu'à t'entendre qu'on a un soupa. On a mis bon mat. On a mis bon mat. Faut moi la mise sur moi, n'a tika ba sentiment zanga mutuna makolo, tika ba sentiment. Il faut que t'attends bango bota bango, banda bazaba ni question ça change na bango. Alors le change bango kana kimukolo. Pourquoi papa bango boya bango? Papa na bino aboya bango ponani. Biso mwana mukebi makambo elika na bamikolo yebite. Alors kokota ka bikota ko tate. Tant papa bango yemoko azo boya bango seka yebi azana reso ya zo boya na bango. Bo yusko lo zona iteke ngana mabe na ni. Nanga na papa bino siko na za mutu mabe. Na bino ante ngana papa ko dongo na lo bakte yonde ko tsa. Akasi na zo tala so de ke tata na bango tata na bino asunga ka bango te bo siko ngala na osani. Ngana na liene ni na bango. Non ça ni nandi maga. Fungola kande miso. Landela kande ba pia papa po yebaka déjà. Po aliko to komo kendo no mo déjà danger moko ezozala quelque part. Na besike ko hutela te. Ozana oso obandi ko poussa so bandi ko kola. Oza su bébé te. Oyoki? Ozonya tango komona yo ya. OK matériel likola mukongo. Nkuku. Ko mali coffee. Voilà, là pas bien. On a lobby on a c'est quoi ça mato ya moto. Donc na iko zonga sumba la mibalite. Nilibaita juu niko na maneno kuongea na nie. Nani presque avant ça kingai. Mettre une enveloppe moko oyo copain na yeba vivara na ye. Asepeli asenga loboko na ye. Jo presque qui a parlé ligne quand sema mama bwana mwenye na ikalaka naye anataka kunioa. Si uweke tu envelope njoo. Njoo niko na toshi. Ba weka tu envelope, na weka envelope hapo unaanza useme. Kisha ushike envelope. Eh kufati. Bandukina pote. Data. Shishi wole tena ni chato hapa. Achele mama. Mungu mo. Mama kunizala. Da. Isha kula. Ilianguka. Envelope yawe. Anaindika tu anaweka. Non, asengi liboko wa mwana. Asengi liboko presque aweza neti azoni ngaya sala predot. Wala za to salela yaka pona kotangela mukanda. Voilà, totanto. Nde mutagotanga ngai. Non kote. Ande sikato noko asoka valeur. Donc bongo pe ngai. Ya yowa. Nini? Sinifanga lecture. Basi fanga lecture tebe wewe mwenyewe. Basi lecture ni de tokotanga biso. Abasoma kebulu? Oh. Donc zoya predote, aya kozwa facture, toye baye, ye famille na ye, ba bango pe famille na bango. Chirugusata. Baye babiso, voilà. Ngala linga ki boye. Lokola ezosala maboye avant tout sala ba facture ou bien avant tout yamba. Avant de répondre bango que oui, to yamba bino dati boto consulter na famille ya papa. Pas stylo. Famille ya tata na ye. Ah pas stylo akuna. Unishikie kwa binini kuna sema. Mais je dois corriger des fautes. Ba faute pour lettre.
Je vais voir aussi, Yana. Eh, où t'as corrigé faute calme. Mais attendez, vous allez comprendre où est-ce que notre fille va si et seulement si vous comprenez le niveau de l'homme. Mais avant tout comme à niveau, on a préféré que papa ne peut pas là-bas mon. Tata na eba mona ke mwana na bango azui fiancé yo corriger na ba lettre ba bokilo ba. Après ça va corriger au tinde les sur le bi au commis. Cela ina ba erreur. Costa. Accent ina cause. Non, ça va, il accorde bien. Il accorde déjà bien. Big bleu paysan. Donc pas bleu bien noir. On Il a très bien disposé sa lettre aussi. Une très belle conclusion. Baneka pour date. Baneka date. Pas date. Sini Moutouyi, ça va? Ok. Pas de faute. Yes. Il était sur la Pardon? Il était sur la pas la On a question nous autres. T'es nous autres na po na émission de Kinanga. Puis on comment on a le côté de la mission. Puis on voit qu'il y a un budget. Attends, tu m'as d'abord qu'il y a un banda na indi minate. Puis on comment qu'on contrôler biso na ndako acte nyoso mouvement nyoso geste nyoso tout. Puis on va se contrôler. Dès que ça a biso to comment le quoi na sima piro, tout to ba locataire, piro ne colole pas. Na wuti mukolana koteka bevia zo yibisanga muninga zo binga iba so na téléphone apese ka muninga yaka o expliquer muninga adresse soko komika na veina biso tunika na zo luka pa ba grâce to pa ba belle vie bon la kisayo problème no so to ba ndwana alo pa ba grâce poani alo pa ba belle vie poani et c'est bon bazana na toi na le pango piro ko boki na ba cheton Mkolona chance pour belle vie à ça qui soit belle vie à rater ça belle vie à na simba piro na nzoto c'est pour la première fois on a ça on a kata boto de papa boto koko matina niveau na te ya na za mutu mutemeza musu ya piro azobota mama azokufa azotika piro azala vraiment na maturité te yo mutu beaucoup le piro les yeux mutu zoye bango yo no yebi eloko wana piro azoye bango ta mukete ya piro akoki kozala influence ngana piro yo na kati yo toza pembe na ngate yo baki na sima nga mona mususu akufaka kasa mona ya nazo tokokende ba débat oyo na piro ya yuza mama te ya mari oza mama ngana eloko na bina senga na yosani les benda piro akomi kofana na baninga o bambelaka masanga bambelaka ba chanvre donc azana milieu moko bitango mususu aza pe influence c'est monsieur Junior hein. C'est qu'on est pour consulter ba papa na bango. Ba papa ni. Parce que mutu azali kaka tout fâche moi. Moi na bota makana tata maman. Bona auta kilikola ko tinga na libo. Nazala kina papa na. Ona setu mamba ko. Mungu wa Roma. Ozaina papa na wapi? Ngana zoloba nazala kina papa na ete. Nazoloba ndenge problème sali boyeke bazoya ko bala mwana. Aza mwana ya bato. Il faut qu'on consulte pe botata na bango. Botata na eba ke mona na bango basengi loboko na ye. C'est ça. Dada. Leo Priska na kwa na baba. Ah mama, to bossa na. Priska iko na baba. To bossa na babilo konyo sona pona ko garder mwana. Pona ko garder mwana. Donc biso to perdre Priska pour anikasi. Tozo perdre mais le côté d'accord. Parce que tu parles de to garder mwana. Te par rapport aux mona makambo mbongo libalo biloko ya mike oyo. Et à kokomisa mwana o mwana akomi azoko recevoir li sous imité mwana ekomi o abota kate babilo kwa mike oyo et na ngo problème na lingi kana garder mwana nanga ba yana bango eza problème te bana kwa wapi famille ya baba bana kwa wapi pasa kitamboti oui. Est-ce qu'on peut envoyer presque appeler la famille de son père? Non, non, Robenga presque n'est likamba ba responsable. Non. Presque yebi kunate au yebi langwapi. Presque yebi kunate. Ça prouve qu'ils sont des irresponsables. D'accord. Dada, on a une mambo. Il faut trouver que le point sur les i. Je sais pas si je veux très mal parler. Vous êtes mes sœurs. Mais il faut vraiment mettre le point sur les i. Hein? Tu dois vouloir comment dire? Tunabuisha mtoto hapa.
Ça fait quoi? Unakula mayani hapa. Ça fait quoi? Hein? Kalembelembe. Kalembelembe njo tusise mata. D'ailleurs, docteur Robert akenda wapi? Docteur Robert. Azo traité moi na tia nyongo. Yo yebi ke Pierrot fa na sabiso apa il sabiso ke il faut bateka mopango yazo ko kana yebi. Makabusu Pierrot sala ngona se bangi te to na se ya masanga te akutite. Asala ngoni normal. Blaise neza mutu muteme zaka ya mususu nezaka ebende te. Omoni ebende so ba sopeli ya mai boye kitamba moko wa. Mais muteme loko eza mususu ni so boteki se kota na kata mususu ko nazo ka pasi. Piro komo ranga mal à l'aise. Parce que ya olingo ba na sani. Donc ndenge bozana na ba dispute makasi bunga pe fona yana mano. Omoni yo bando rezoni se ngaso na zo ba na okoyo sani. So na peni yo yo lo ba na ika ke mbali mi ba ni ba. Si yango na zo lo ba na ote ngai fona banda pa na yo parce que yo za mama. Omoni ba makamu susu il faut mona normal. Pierrot si akoli. Ana ba tendance mususu. Et l'on sous et ça la gagne dans sous journée pour matin sous 2 semaines 3 semaines ana mongo de. Azio le côté. Ezaka bien ko ebisa moto likama mona mo normal pour ça ntutu na te. O Pierrot zo finga yo te. Ezo sa ndengai. Ngala zo ebiso eza kati na ebiso ke nazo kapati. Na komo sa ba pongi na komo sa be somni. E ko maloba Pierrot. Et pourtant biso surtout toza na droit. Ba na ngaba sali Pierrot ni. Ya tout ça. Pierrot sa kanili pour na ba na ngai. Yo bon Rolanda Pierrot donc Pierrot nenga zana so le binoka likambo boita le binoka. Yo zo no ba mama Rolanda Pierrot, le quoi Pierrot bébé, moi na muki azo sakana zero so ngala zo landa ba geste Pierrot azo sakana. Aza mature, aza adulte, aza déjà mature. Ayebi makamo zo sala na conscience na ye. Très bien. Pour le tout des cas attention te déranger. Bana biko mutafuta kulisembe hapa. Oublions le passé. Non, on ne peut pas oublier le passé parce que si on oublie le passé, on ne peut pas, on va pas corriger les erreurs. Surtout quand il y a des détails, au moins surtout quand il y a des détails, nous sommes au banda, et banda qui na hôpital, et banda qui na kalembelembi, docteur ake wapi, to boko libiso moko bolé ba matiti, to résoudre des problèmes té. Est-ce qu'on a un problème d'ailleurs à résoudre ici? Oui, on a un problème à ça moi na bateau. Et les reprises qu'on a quoi moi na bateau? D'accord. Dada aussi c'est mes villes. Moi c'est vraiment toi. Fallait s'attendre à ngambo na ngai vraiment. Est-ce que apa iko na mambo ya ngambo? Apa iko tupatie cadeau. Chini cadeau yetu. Tende tozaka mobali ya pesi yo zemi. Après allez, yeule bendali. Eza makila na ye. Oui, c'est quoi? Ezanga pampex, ezanga miliki. Ayebite mwana kola ndenge nini na ba fête azali na mwa muki ata robe ya pamba ya Noël ya mwana ayebite mwana tanga ndenge nini to ko mpero ki ko bala pake na ndako na ye bakoyeba pete po bango bayeba teke bazaka na un certain prise kazalaka bayebi yango te tanga yango papa Priska pesa Priska ki utanga son papa njo tabia kani mais basi apa akuna est-ce que njo file mina sema lakini tufanye tolobi ke yom to kotanga poza noko tolobi yango te mais place ya noko nazozwa place ya papa nazozwa yango par défaut po tata zate yango na ndeno azotanga lettre po papa ne mtefala tangati ngo compliqué nga papa ngo aza wapi hapana eko na kwambia jotu kweli où est ce monsieur là où est-il binosko bolingi ni boye bisanga na non il faut nous en élégance ya roloba ko ko bateke puisque azana mutu te tokokabola tokokaba puisque te puisque azana batu ngo za biso ba oto bokoli azana batu pe mutu ko kanga puisque mabota te so puisque bali azati parce que biso ngano na ye j'ai de mots à dire sur cette fille là kasi yango nde bozwati abela attention tikaka yaya po na attention kutu to no loba te attention dezo lianga na kati tikaka yaya natika no mais c'est là que singa na kuta na yo bana yo to banga tika na yoka kinga na kata mutema na so yo lo gangeli we se ka sa suma mbwana te OK nako fine loko anga na bunda na pirote na bambe ba nzete na bambe ba nzete loko eza makasi na bamba ika pona ba kena bambe na se libérer na likambo ya lobi na bambe ba nzete pa occupation bana nga baza ba umbwa pirote oni yo ya ka loba te. Mais tout ça ngenge mon côté ngana zanne mona Pierrot yaya est-ce que ngana ko mpona son comportement Pierrot qui ça Pierrot OK tout ça yo kanga na ye ngana yele ki makambo na nte na za makambo sufa to solo aussi opesi ngai rapport à Pierrot OK tika Pierrot na ko benga ye no so na Pierrot na ningi ozwa nzana na kimia Pierrot za mwana mukete est-ce que Pierrot bina ni ko apesa mwana mukete
Mais ça les qui n'a pas. Bon, Pierrot, ça me colle en agneau. Des blesses. Au moins, les Pierrot, au moins, ça va se m'amener à eux. Tu as comment on a quatre. Kenny. Ezana na yedi sa ya bless. Nga mona mi bengi la bless. Est-ce que tu as un côté? Côté l'autre côté. Pour yo ça c'est on a bête. Toi pendant qu'on gangue là, ita ngana lo baki. Zana benga bless ya nga bando banga. OK, ça va. Non, gangue la Pierrot pour tout le monde. L'éducation que Priska a aujourd'hui, c'est mon éducation, c'est notre éducation, l'éducation biso to hérité par mes parents na biso. Chinjo. Tata on a au téléma na ebité so tata ngwaza na forme ni, a au téléma pour le mambo Priska, il a éduqué Priska, il a instruit Priska. Hein? Analipa masomo ya Priska. Anamfundisha masomo. Hein? Tozong sana no. Il faut arrêter. Non. Il y a top. Il faut arrêter avec ces histoires. Sois élégante. Il faut dire les choses, il faut diaiser parfois de phrases. Faut pas. Ezalaka bongo même so boko. Ezalaka bongo. Oh, peut-être ça là. Peut-être ba escroc bazalaka kaka. Et bongi mwana abala ayoki pe ke Priska bala ya zu elo côté. Et ko comme témoignage ya vie na ye akobanda ko yebisa batu mususu pour papa mususu pe asundolaka mwana akota muninga na nga sundola mwana bali na zo elo côté. Tika ngana luka ya ngai na banda ko sunga. Et ça déjà leçon à tirer. Je veux leur adresser une lettre. Koyebisa bango boyi baya koza public ce boza public full bango ce boza public intellectuel bango ce boza public travestique bango na ebité ce public ni baoza baya koza public na mariage ya Priska baya kotala akuna ta kitu moya bao batapata abana kitu ata kulomba bakuyo cravate ni yao so bazan posa cravate na kopesa ba cravate non ils ne vont rien recevoir de la part de ces messieurs là non boliem bongo so bozan besoin bongo boliem bongo mais bozu veste na ebo pesi quand même veste ya nani papa na ye azui papa iko wapi d'accord ça bossa ndebo quand on parle d'un père on parle de la responsabilité. Mais comment tu peux être juste là amoureuse de quelqu'un qui t'a abandonné depuis longtemps? Aux amoureuses. Moi, si ce qui a ça pour défendre les amoureuse. Ça, c'est de l'amour, ça. Tu tombes dans l'idolâtrie, dans ma photo, ça va tous les jours, ça va pour moi, je croisais une fois, laissez-moi vous dire cette anecdote. J'ai croisé une fois l'un de ses frères irresponsables comme ces messieurs-là. Regarde ce qu'il me dit. En tout cas, moi, je suis la biso, azon de collapso na zolo. Ah, monsieur. Donc tout ce que toi tu reconnais de votre sémence là, Isaac Azolo. C'est tout. Quand c'était Azolo, et ni pas comme twanga mesema kama mimi na mutwanga hapa kaso matakuwa kunibamba na kiko futa mana. Donc ndeba za wana yebisa bango bakoya kotala zolo ya ndeko na bango ndenge za kobala. C'est fini. Ndio vile kunaisha. Solo kotale la moto eza mabe. Otale li moto akokufa. Olale li zete kokoya. Oncle. Non mais c'est ce que je voulais. Je voulais que tu sois respecté. Parce que on a tant souffert pour te faire, te donner la vie, l'éducation, l'instruction. Alors, les filles qui sont souvent encadrées par leur mère, la société pense que ces enfants-là, ces filles-là, finissent par le dérive. Atabeba mimba, atakwa tout vile, parce que ba mama ba quoi qui na rigueur, maisha qui t'aide à tout vile. Raison pour laquelle tu me voyais être strict avec toi, être rigoureux avec toi. Parce que on a eu à Imaïcha aujourd'hui,
on ne parle plus de la différence entre l'homme et la femme. Au moins, ça t'en coûté. Aujourd'hui, ça devient faux. Beaucoup de dictons aujourd'hui deviennent faux. Et toi, en te regardant, tu n'as pas connu ton père. Tu ne connais même pas ces messieurs-là. Ma sœur a souffert. Elle a goûté toutes les souffrances pour que tu sois comme ça. Et face à une telle mère, qu'est-ce que moi, sa fille, je peux donner? Comment je peux lui rendre cet ascenseur? C'est la question que tu devais te poser tout le jour alors. Et il m'arrivait d'être très très sévère avec toi parce que je te voyais comment est-ce que au lieu quoi na Rafik ya ville et tout fille bazo me mayo na banzela moko ya tinate. Je me disais mais est-ce que Prisca comprend qu'aujourd'hui si lui arrivait mal, cette femme là sera encore beaucoup plus touchée. Alors mais finalement nandime comme mazemio pourquoi? Nandime ko boko la mwana oyo pourquoi? Aussi longtemps tata na ye atikala komona. Et aujourd'hui maintenant que tu as trouvé un homme responsable. Pourquoi on a? Hein? Le jour de ton mariage, tu risques de nous faire couler de larmes. Tu risques de nous faire couler de larmes. Parce qu'on a réussi. Qui aime bien, châtie bien, dit-on. Quand je te réprimandais ici, je ne le faisais pas parce que je te haïssais tout au fond de moi, non. C'est parce que je t'aimais. Tu vois? Mais na kupenda sana. Hein? Ah, usisahau. Kila siku kama kwa tembea uko na kula uko na cheza, maana yake mambo yote wewe kutafanya uiweke tu ndani ya kichwa yako. Ah non, mon oncle m'aime beaucoup. Hein? Oui, bien. Alors, est-ce que tu es sûr? Est-ce que tu es sûr que c'est ces messieurs-là qui te méritent? Zela mususu te na kolanda bobelisi zela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo la vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo Yesu